Moquier, la livraison est à domicile. Hey, comment? Colata Kitoko. Natalo Moquier, na Réobot Boutique. Réobot Boutique. Oh, c'est pas pareil. Colata Kitoko. Boutique en ligne. Na Réobot. Bonjour, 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 bonsoir. Boutique en ligne. WhatsApp, plus 49 176 21 994 942. Papa, papa, mama, bilingue. Olingi kolata biloko kitoko. Natalo Moquier. Voilà. Tikana ebisayo. Namawana ba boutique. Ya qualité. Bonsoir, bonsoir. Toujours à la page. Nouveauté. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Mokonzi, bonsoir. Je vais signaler Batou. Bon, excusez-moi parce que déjà il est 19h. C'est comme ça, on est pas comment on est. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Déjà il est 19h, mais tous enseignants 20h par rapport à mon chiffre. Je suis là, bonsoir. Tout le monde bengana bengana. Ma peine à partager dans la vente au banda comme d'habitude. Bonsoir. Yo bengana, yo poso partager, ba bonne nouvelle, ba partagerango. Ndemo ayeba kine ba utiliser les de beauté te akoye ba lelo na nzela na yo. Ayeba kite comment ko utiliser mafuta na ye. Yo nya sala parce que azo tela te, azo bonga te, tentire azo bonga te, mais ako comprendre na nzela na yo. Na partage na yo obo sauver ndeko moko. Ndeko moko azokende mpona kobebisa mpo na ye. Ndeko mpe koyede ye. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. To partager bandeko, to partager. Pe biso bato okota pe to partager, c'est important. To partager bandeko na biso mususu o balandaka biso bazali. To partager pe na ba messenger na biso mpona bandeko mususu balanda pe. Ba mpona biso ezobeba biso ba femme africaine. Tozobeba trop. Tozobeba mpona kozanga koyeba kosalela ba programme na biso. Doris, bonsoir. Ngolo Charlotte, bonsoir. Restez en place, restez en place. Les gens n'ont pas fait belé, pour rater ce là, il fait bandit, à vous déplacer, au bénéficier. Donc, on a la même 10 personnes. Mais tu bénéficier de la life à l'élo. C'est donc, bonsoir ma fille Renate, God bless you. Bonsoir mon chéri, na technique. Bonsoir docteur Valérie, na prière pas aux alliés. Nambalola pambo la bisonyonso. Bonsoir maman Chantal. Bandeko nyonso so lingi ndeko moko ayeba kobongisa poso na ye. Alors zana bolima o partager. Bonsoir Matondo Rehoboth mwe. Posez na page na yo, kende na messenger, invitez les autres. C'est très important. Ngape na osalara neti yo, nazo partager. Pour ba tuba se rappeler que to bandi. Tout partager, tout partager. So, il faut la lutte contre l'hydroquinone. Il faut partager. Jour où on a toi qui est belé dans la ligne, mais partage dans ce bima mouké. Mais toi qui est belé, partage et bimouké. Pas partage dans ce fois les garbassans.
Sur l'équipe à 100, c'est que tous ont partagé pendant pour sauver ma peau à bas. Bonsoir, bonsoir la famille. Merci pour la terre, on a vu nos bonsoir, bonsoir. À la tête de nos bananabiso. Je vais vous dire pour la peau, il y a ma femme africaine, peau, il y a métis, peau, il y a biso, indo. C'est très important. Bonsoir, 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 Namino Nyonso. Bonsoir, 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 ma fille Thérèse. Bonsoir, mon assou Nani Awa. Bonsoir, Reine Abigail. Bonsoir, maman Néné. Yeah. Ok. Merci beaucoup. Technique. Merci beaucoup. Bonsoir, les amis. Que Dieu vous bénisse. Donc, dans mon message, merci. C'est très important. Si vous avez des choses qui nous embêtent, les autres ceux qui nous embêtent, la même cosmétique. C'est par sa grâce. Nous allons permettre bisotos à la lelo. Tokos à la 2, tokos à la 3, tokos à la 5. Tokos j'aime la biso, tokos à terre, non pour moi, mais pour Dieu. Topa molinga na ocha ker nanga pona nzambo apesi biso pema. Na che ker nangai, na che j'aime nangai, na che ker nanga. Pona bolingo na ye pe malamu na ye likolo nanga na yo. C'est très important. Tu peux venir à ma maboko, biso nyonso tout. Quand tu n'as pas besoin de ba ebinzambe ta azate. Mutazanga boyeba mokeli na ye azalakate, biso nyonso to ebinzambe. Malgré religion na yo. Nous sommes pas là pour la toto kabola ba religion bat. Non. Nous sommes des enfants de Dieu. Dieu nous aime, mais chacune de nous azana choix na yo a kosala côté la religion qui na metoza ba nzambe. Nzamba lola pambola biso nyoso. Life na biso lelo tolingi tolobela nini? Tolingi tolobela loposo ya mwasi. Eza na mituna ebele oyo basi ba mitunaka. Ebele ya ebele pona nini boye? Pona nini gamme nanga ezo simba ngai te? Pona nini mafuta nanga ezo simba te? Et puis pourquoi nazo vanda na ba bouton mingi? Pourquoi naza na problème ya ba rougeur? Donc, tout n'a l'air nyonso pourquoi, mais c'est très important, surtout dans le domaine où le moi mouké le lot, et ça domaine il y a bouton pe attache. Donc, na kanisa ki, chaque fois tant on présenter bilon na biso, to tiraka et loko moko, on a yekoli na classe to lobeli yango, to présenter ma gamme, to tirer loko moko to lobeli, et ça très important parce que en utilisant nos produits, nous devons faire aussi attention. Au gros, ma grâce light, ma gamme tout haut dans un awa. Mais, si vous avez l'attention, vous pouvez utiliser un mot, bon, la différence, moi, mon nez, netinanga. Ton ande comme le quoi, ya mokonzi, ton de comme ça par la rango, serenate, ton de comme sous. Pourquoi? Quand tu n'as pas son moutou na moutou, azana utilisation, peut azo comprendre, hein, to ben on est enseignement, autres ozoa, selon ma produit nangai. Donc, ba produit nanga eza na ba mibe ko nango. Eza te ka lokwa n'importe quel produit de somba la sombi style light nanga na otuna mutute na otanga te na kina petiki na sombe loko nanga était non. Grâce light eza produit moko il faut osala na stylo na papier. Nanga moko na présentera grâce light na zanga kaede. Pourquoi? Eza gamme moko et faut osala na mayele, so za mayele to ko utiliser monter. Donc, nous avons c'était na utilisatrice nuance ya grâce light. Comme les toyekola, 7 points. O e salarake, o sala na ba bouton, pe ba bouton na yo esila te. Alors, le quoi bozana nouana e belé, la présentation la gamme na biso. Laisse-moi vous dire que na gamme na biso, tozana hydroté. Tozana hydro qui non attends il y a des témoins. Au t-shirt la gamme na biso la lati
Grass light, grass light, grass light. Donc, tous en abattu, on va utiliser gamme na biso comme moi. Donc, tous en hydroquinone te na kati. Ata litanga hydroquinone, bon sang maman ici. Après litanga hydroquinone tous en angote, mais ça marche très bien. Na wabinon deko, na sa atam sous une semaine, na utilisé grass light te. Pourquoi? Na sa na problème, il y a pomoko et ça ya ko lemba. Alors, en utilisant chaque jour, je perds. Il faut la protéger ponanga. Malgré, et ça n'a contenu moko méchanté, mais c'est très important, na nourrir ponanga. Tala biloko et ça na nourrir ponanga yango. Et ça va produit trop naturel. Oko capturer, oko koma. Donc, ouais, ça huile de carotte 100% bio. Et ça na ba magasin comme la France. Ba grande surface na bino, et ça na ba magasin nyonso. Biso wa, et ça pe na ba magasin na biso, ou na ba Fro Shop, mais na ba Lidl, je ne crois pas, Aldi poko mona, oh, ça l'huile d'argan. Donc, ba ta France Belgique, bon, mona mo rapide par rapport à biso. Parce que biso, il faut to balolongo, il faut na Dodge, carotte and oil. Ouais, biso oyo, l'huile d'argan pe. Il faut na balolongo, il faut na Dodge. Après na luki yango na komona na Amazon na komona il faut zwapena o eza naturel so oza na o mi balete ok na beurre de karité to huile d'olive so ki pe oza na o te ok na lait de chèvre donc biloko nyonso na oloba batu nyonso balingi babongisa pona bango esengeli bakomaka tikanga na yebiso soko zo utiliser biloko oyo ngana tie na mususu pe na tiete oko senga nga conseil après live ozana problème ya ba bouton te problème ba rougeur na yo ate zalaki eko koma ko diminuer oko zala nango lisusu mingi te parce que biloko nyonso eza biloko mo naturel o eze ede na pona yo nga na sala soki neti tentire bandi ko leka nga na stopper mafuta na nga na pakola sute na koti na ba monde ya oyo na ko sala même 2 semaines la situation oyo. Mais teinture n'a stable et bébité et l'autre parce que et comme ils sont sous qui to comme casse koleka parce que au comment nourrir pour na yo. Et ça le la ngana yo ce que l'été pendant 2 semaines. Ozo kanzala au comme koya na kisa ça to bana benga akwa infuna parce que zo lia bien te. Moi je me suis na kochorkor parce que ezali na maladie moko parce que goli eza bien te eza ndenge moko na pona yo so zo nourrir ango bien te ata osomi bakazier ya osala tioko to bongsa teinture laisse-moi te dire que teinture wana eba nozalara likolo parce que pona yo ozo nourrir yango bien te et loko simba pona biso ezali hydratation l'autre fois tozo ki yango savon na gommage. Pour hydrater corps na yo chaque fois maman mo atulinga mama hydratation elexini ni chango na lingala c'est bon parce que français pesa langue na bisote hydratation elakisi poso na yo e koki kozala ya kokauka te tango nyonso eza na ba mafuta ya ko hydrater ezali soki poza na mbongo mafuta te ezala ba l'huile hydratante comme mafuta mila et hydratera peau eza na l'huile mususu comme huile d'olive et hydratera peau eza na beurre de karité eza na mai na kamataka gananga na kei na bani ko tia mai nzoto mobimba tina batolo na ngai ba place nyonso o eza ka teinture ya bien tango nzoto na yo port na yo ezozala hydraté ezofongwama pour y permettre o yamba produit gommage eza très important parce que efongola rapport ba salité na nyonso tout ezolongwa po oyamba produit na nzoto na yo. Et ça très important, osala na base comme savon moko kitoko, lelo to comme na ba savon ya bien, ba savon ya ba aloe vera ezali, so za na mbongo ba savon ba glutathione te, so za na mbongo ba savon ya kitoko ya likolo te, oko kene même na ba base ya aloe vera. Et ça ba savon moko eza très bien, et ça la vitamine et go soutenir pona yo. Donc, eza bien. Ok, ba savon moko te o eza, ana kine ina boy na sombi savon moko, yango na so utiliser tala contenu ya savon. L'autre jour na ba kelo moko na jaribu kwanza. Na bi to tanga te, yango ba bilo mususu pe to yeba ngote.
ngana yeko apprendre kaka na nzela ya classe ke jaribu kwanza ezaki na 3%, 3 étoiles. Donc 3 étoiles wana, ça veut dire étoile 1 et dépendre na peau. Étoile 2, et ça dépend na peau. Étoile 3, et ça dépend na peau. Mais biso donc na Congo so lingo so ma jaribu. OK, neka jaribu ezali nazanango, pesa nga ya vert. Oh my God. To partager. Ceux qui ont combien belé, vous avez bien belé, va bénéficier. C'est très important. To partager à l'air de ce que l'on a live na biso. Pesa nga ya vert, pesa nga ya bleu. Mais pour nous comprendre que j'arrive au Kwanza, mais toile, ils ont augmentation à force. Et toile, moro, ils ont des teintures dans la fragilité à peau. Et toile, mi balé, ils ont des teintures à mouton, ils ont un peu dur peau. Et toile, mi sa, ils ont la peau crocodile. Peau, oh, il y a téti makas. Faut qu'il y en a 3 étoiles. Alors, dans l'ingala, ça va produire un bisso, n'a bagi, produire un bisso, ils ont un contenu à hydroquinone, ils ont un contenu moro super. Attends, moi, on a 16 ans, il y a 17 ans, il y a 18 ans à quoi utiliser. Parce que, ça l'a mis dans acide de fruits, et ça l'a mis dans plante, et ça l'a mis dans l'osso, et ça l'a mis dans bambou. Bambou na Congo, tu es bien, on va dire à bambou. Alors, mundele na mayele na ye, azali ko kamata banzeta bambou, ko fina yango, ko salela yango, babiloko lokola ba serum, babiloko lokola, ba mai oto sokola ke longi, et ça, la biloko belé au basalé yango. Mais tant qu'on se sale yango, on se sentir que est fort. Celui qui doit la peau soit pété, on sentir que piqué au moins mouké. Donc, biloko au biso doit na mboko na biso. O est riche. Bango bazui yango basalé yango ba lotion o ate ozana bouton ya ndenge nini. So mamiki, na tia na kikongo. O mamiki yango likola bouton, ozo ka bena ndenge bazo bunda na bouton. Mais basali yango na bambou, ya pamba na loso. Donc liboso na ngana présenter bino ba produit na biso, surtout pour na bateau ba la life o ba kodi sika, eza très important ba yeba ba base ya ba produit na biso. Bien aimé to somba produit biso melate. Yango pa yo to songi nego beba. To somba ba produit, na zo somba produit pe na zo tanga yango ba koma nini na produit oyo. Ezo sunga biso. Donc pour le moment, Dieu nous a fait grâce. Tous a déjà quelques gammes. Auto bani ko teka, ils ont marché. Et comme en France, et comme la Belgique, et quand ici Koutungambu, et comme que les États-Unis, bana Suisse, bonsoir. Tant que la vidéo nanga, et quand ici Suisse, donc tout les gars, toke de godin en Afrique. Donc produit na biso et bani d'ailleurs qui ne par la grâce de Dieu. Tous a teint blanc. Auto la qui s'acquipe chose to yebi. Dans ce bani la relaxamo, tala oza corps. Il y a teint blanc. Oh, il y a lait de beauté nango. Il y a teint blanc ta beauté nango. Qui toka le quoi ngamoko. My God. Oh, il y a gommage nango. Oh, il y a sérum nango. Tozana ba savon, il y a sorte na sorte. Pourquoi na lobi ba savon sorte na sorte? Au cause à le sombi teint blanc, mais on a un problème, il y a bouton. Alors, on a savon té. On a savon moko ya vert basala na makasa. Alors makasa o batie na kati ezo permettre ozo utiliser tembla na biso mais oza na savon o ekosunga yo na ba bouton pe ba tache na yo. Toza na gamme bana mibali ya batata tozo mona ke biso tolingaka ko lata ko bonga mais batata mona tata musu nkubuka boli misanga eza injure te mais maman aza tellement kitoko. Moi je déteste ça. Maman so oza kitoko bongisa mobali na, c'est très important. Ya mibali eza tela ya munene a ko cheka sérum et puis baza na savon mo ya couleur vert. Na ye nango awa te parce que savon wana eza pona longi na ye pona kingo na ye sérum oyo eza pona longi ne pe pona ba mbuma oyo ezalaka bango na mandefu. Alors mobali azobima caramel bébé. Donc yoza bébé, mobali aza bébé et ça là très bien. Tout bon ça fait mibali na biso obima ki toko makasi mobali pe ameka pe ko bunga eza très très bien. Alors toza na gamme na biso caramel ezali toza déjà na caramel bato balinga na bango aza na katikati neti Thérèse na ngai alinga tela te azala pepe makasi te mais azala na caramel. To bali toza na teint blanc toza na teint métis. Teint métis, tout ça, les différences,
na rouge. Gommage ezalaka ndenge moko. Toza na ba meilleur sérum. Ba sérum éclaircissant, il y a très très bien. Donc ça 30 milli, au moins on ka so tie matanga na ngona loboko, eza zei. Alors sérum on eza zei, ozu mafuta non na sérum, o bagisi ndambu, o pakoli, wow. Conseil mo pour la bosanate, Grass Light, oyo eza na teinture bien, il faut utiliser encore les soirs. Alors na gamme na biso to penser ko tia lait hydratant na kati. Mais bateau basomé comme avant, baki na lait hydratant. Fais-moi signe, écris-moi, osana lait hydratant na yo ya boye, comme maman Angèle, na mbou. Alors, batou mingi o bazaki gam, bazaki na ba lait hydratant. Alors, j'ai pensé, chaque fois qu'on a organisé nazo koma, nazo créer, nzamba pesi biso pouvoir wana. C'est très important. Na kanti au lit de mdake somba lait na ya hydratant, et pas mususu, a comme ko hydrater les nzoto, pendant la journée, gamme nanga parolango le soir, na kanisi na boy risque wana. Alors, tant sou lait hydratation au soma, et quoi étouffer gamme nanga. Mais na sa siri lait hydratation wana te. Alors, na sali nini, na zu lait hydratation ya ngamoko, alors na baki se lié na gamme. Peut permettre na contrôler très très bien. Na oye baki azo utiliser l'oroté, bino on sa utiliser eza yanga moko. Voilà on eza cadeau na bino to tchele hydratation na kati. Donc na loba ki toza na teint blanc, teint métu, caramel, gamme ya ba papa, toza na pelisa mwinda. Pelisa mwinda bandeko bele ba komelinga mama. Pelisa mwinda elagisi nini? Pelisa mwinda eza gamme moko. Soko yo kaka soni ko pelisa mwinda kote wana ya ba mikolo bozo comprendre. Tam sou mwa tâche moko ezali, tam sou mwa eloko moko sepelaka nango te na corps na yo, mais pelisa mwinda ye po tia yo te nyonso uniforme. Pelisa mwinda eza ya kingo te, eza ya awa te, pelisa mwinda eza ya loketo. Obani la loketo, okiti tina se. Laisse-moi vous dire, biso même bana nzambe sene tozaka kitoko na propre. Toza batu moko oyo, mobali no aluli, atali yo aluli pe nandako. Pourquoi? Nous sommes des enfants de Dieu. Et là, au moment où on a sabiso que il faut la salité pour me nimie sur le col en colopé mon bix. Non. Moi, 6 fois à la kitoko. Pour aza ekela mo oyo nzambe a respecta ki. Azwa ki tanaye, asala ki ye moto asuka. Nga mon ami bete li maboko po na za kitoko. Bino me bon mi bete la maboko po nzambe asala biso kitoko. Alors, il faut toi entretenir. Pour na biso. Tu es belle, c'est bon. Mais entretien et au salon sous aux ala kitoko makasi. Et ça ndeko mo akomelinga, en tout cas ça rare m'a bloqué mutu. J'aime pas. Mais ndeko na bloqué qui était na bisi ndeko mi bloqué. Na sekinga mo na bi ma sœur. Na très gentil. Batu ba ebinga ba ebi mais na web se lo mo mi bloqué. Na bloqué yote. Na lingi nga muté mais mi bloqué. Sœur wana abandi ko contredire ndeko mo que naza na souci nazo sepelate nenge bozo koma ba teinture oyo ezo sala nga bien te nga bine mama okoza la chocolat il faut entretenir chocolat na yo okoza la penza mwindu ya il faut entretenir mwindu na yo toza na ba l'huile lokola ba oyo ozui sérum na yo ka bakata ya l'huile oyo ozui katikati ya sérum odindisi awa o bouger eza pona yo ya noir fille à chocolat, aux bima très kito. Bino ba tibona bana basi ya ba 16 ans 18 ans. L'huile d'argan, au limite que na ba produit au boy. Comment de l'huile d'argan, bois ka skin light, bois ka ba caro. Aux l'huile d'argan, aux sérum moga bien, au côté si na kati pona mwana azala bien. Alors, na bisi maman s'il vous plaît, et ça les termes moga mulayo au déranger nga mingi. Mais na zaya ko cho ka minité, mais lelo na ina biso kiteli nanga parce que ça pour propriété privée nanga na bloqué yote mais mi bloqué alors à se bloquer à kenaï donc eza ndenge mona yo ya on na loba ko bongisa po eza li sumuté donc na za contre ba prédication to ba prédicatrice o ba terre ke na so zo parole mafuta to zo bongisa po o kota lola te c'est faux parce que so zo étudier parole o ya comprendre que to kota lola na korote nzoto te ya so to kota la lola. Ce n'est pas ça. Donc, toi, arrêtez un peu,
kokoma ba n'importe quoi na tenanini, kokoma tout le monde soit comme ah, yo ma pasteur, comment vous a dit boy? Oui, je suis belle parce que naza fleur ya mbali nanga. Je suis belle parce que kitoko nanga, et ça dépendre na mutu moko o falula na chaque fois. Donc ça na ba te belé o ba perdre mariage, pas mate à bala, à coli, à sali 40 ans, 50 ans, à l'inisu ko sala kitoko te, pour asambelaka, pour pasteur à l'obaki ba ta kitambala. Oza moi c'est pasteur, nga naza couronne. Une femme est la couronne de son mari. Donc nga naza couronne ya Cornélie. Cornélie elle n'a pas bien, ba tonda nzoto, moi c'est tentira kitoko. Ya, pour mon mari, na osala nyonso à part ko boma mutu. À part le sumu. Pour nous satisfaire, tout ça va bien. Avec ma bonne pour la chérie, yo so obet na ote tele menga na beti pour la chérie na. Donc c'est comme ça. Tout ça bien na biloko belé, tout ça na secret moko lisu na ngina laksa bino, secret oyo. Na lobela ki yango dernièrement, mais na kota ki na ngono bozindo te, eza na ba mame belé ba beninga ba tuninga. Maman mo a ebisinga na laksa la so mingi te parce que eza vraiment interdit ko lubango na ba site. Je peux, na père moukié, ko laksango pour na mouto na site. Donc, attention, attention, na bameli bina attention. Même na classe, ba obete la c'était attention. To moni ba te belé le ba star, auto yebi, ba star wana bazarami na temps au parlement futa te. A parlement futa une semaine, 2 semaines à l'équipe, azana tante, ba utilisera, ba bilo musu e salake, tena ye, ezana vitamine, azana temora bien. Alors, eza gluta. Donc, comme on a gluta minifiti. Donc, eza o melango mbouma manko par jour. Donc, mbouma manko par jour, on a omela, ezo sunga yo, ezo ko longo la perfection, na kati ya nzoto na yo, ezo pesa, eza na collagène. Na kati, olio somba collagène, osombi collagène na gluta pemeni, mais yango eza na collagène. Nazo bandeli kama collagène, batebele, bazo tuna mama collagène et la kisinini. Collagène to bota maranango. Tant to komi na 25 ans, tozo matati na ba 30, collagène ici la rabiso na kati ya nzoto. Tant collagène ebani ko sila na kati ya nzoto, okomi ko fane. Omona mwase litoko, akomi ko beba. Pourquoi komo beba akomi ko manke biloko ebele kati na ye. Yango sengeli batu musu ba mela collagène eza mabete, batu musu ba mela en poudre. Batu musu ba mela capsule ya collagène, c'est très bien. Batu musu ba pakola ka collagène na zape nango ba kubago ba potopoto nango ya ko pakola neti oil eza kojique na collagène basangisi yango ezali pona yo pona ko nourrir pona yo ozala bébé donc ba otala âge na yo mais ozo bimaka bébé pourquoi ozo melape ozo utiliser biloko mo ya bien donc mutu oyo azana besoin nango abanga te Batumsu mama nazo banga komela. Non. Naza témoignage na bino ya liboso. Na mela vitamine C. Na mela gluta. Donc, na kosala une semaine, 2 semaines, na parole ma fouta te eloko te. Mais, les Africains, ils parlent beaucoup sans lire. Qu'est-ce que vous mela gluta au kufa? So vous mela boye kosalo, et un effet secondaire mon côté. Oui, je vous condamne pas, parce que ngabe ta on a zali na classe te. Ko beti na lisola boye na olingate. Mais les gens sont bien informés. On a webisa mutu. Non. Oyote. Et ça bien. Ils ont parce que les gens sont informés. Nazo condamné mutu na point manate. Donc, ceux qui ont besoin d'ango, ils ont besoin de belé. On peut besoin de ligne pour commander qui ango. Alors, boye baké. Et outil goya, les gens samedi. Oui, ba livrer qui ango, les lots, carton mobimba. Alors, boye qui après live. Ezala suka na bitumba ya osomba biloko. So oningi o se renseigner ngo biso mi balé boye moyen avant de la yo na life n'explique ezate to continue internet to bimisi pa papier tam so okwanga na monorote na pression na prouver yo ngo ke ezana effet secondaire mode à part kaka ko aider yo. Alors, to za na produit na biso eza gamme. Grass light main, grass light pied. Bandeko, s'il vous plaît. Vous en avez la main mouké. Grass light main, grass light pied, ils ont fait son même propre sans tâche. Même awa na yo qui toko makas. Ko parolongo ne longité, oza rapona ko parolongo awa na ba coude, na ba genou.
pe na makolo. Et pas na biso eza bagamu. Donc, na royo souci makasi na mutema, na muta sombi Grace Light oyo, a fini yango, azui mafuta na ye apakoli, abandi ko pakola pe abenginga na ki triste. Mama, na teli lokola na kufa. Pamba te na okene kini. Sorry. Na sali yango bena extra, biso balima to benga extra. Donc extra na français exprès. Na sali yango exprès na meka, na fini oyo, na zui mafuta na nga na tie, na zui sous vitamine na tie, na pakoli mama, na sali 2 semaines, tentira nengwana. Bien aimé, ezo ko engagé ye. Ezo ko engagé société na nga ite ya Grace Light. Parce que explication na nga eza clair. Ezali ya longité ya mokonzi, ezali ya longité mama Julia na ngai de Belgique, ezali ya kotia ba coude na maboko pe na makolo. Donc ba tous les deux gammes toza na mupa na biso. Souci na nga muso ezali mulangi oyo ba fongola yango te. Alors, so gamati olongo li bouchon Airlines oyo, mulangi ona contenu na yo e baby. Ata nengi eza sous na pouvoir te. Donc, ezali transparente. Tant ozo kwa pouye, ozo mona ngo pe nengi ezo mata. Na si boyebi ba genre ba milangi wana, ezo mata. Ti ero koma awa, o sentir que esili. Ko sale lango, ko kima mbangu te. Oko somba bagame ebele, et pourtant, à lokola oyo, oko sale lango makolo no bobimana ba coude. Soko lingo sale lango o pompe première tour, yango kaka, pan, soke na deuxième, o komi nango ebele. Deuxième oyo, oko sale la maboko, o sale liba awa, o sale liba place nyonso oyo ko sala. Ba mame ebele, 2 semaines après, mama, tane na komi, ba poswe le mwenga men, et silite, batisi la nga mususu. Oui, c'est ton argent. Mais souci na ngeza tokene na ngoma lembe. Parce que tozana bana, moi lipa, ou contribuer na moi courant na ndako papa, car na ba produit à soin de beauté na biso to ko pe ko silse la mbongo te. Biazo sala bongo pona ko sunga pe ba maman. Oui, et c'est to bon sa pomme, tozanga pe lipa na ndako te. C'est très important. Tokene malembe, c'est le mot sala mo 1 mois et demi derrière traitement ça 45 jours. Mais traitement c'est comme ça là 2 semaines, le ça voilà ozo dunda yango. Et ça la uche muke, oza la uche belé, oko sala ka ma teinture. De sorte ya po toza nango tozo utiliser oyo. Po mususu ezo longole ba poso teinture pene vandi netinga. Po nanga eza tellement pété et longola kinga ba poso ezo kweya. Ba poso ezo kweya tant poso ezo longwa teinture ezo bima place wana. Mais ça bande gobele a tini na photo liboko avant et après a longwe ata poso moko te. Abi maman ngata poso moko longwe ngate mais tala teinture parce que ba po eza différent. Et ça la batu mususu pe banda zwaki a comme na 30 jours abi maman na moni eloko te mais éclairage moko ni ndenge bino bozo sentir nga na sentir ngote parce que ba po eza différent. Donc tout coup yeba ke na Grace Light oyo ya booster ya maboko ya makolo okotela kaka. Eza loza bulombi na Kikongo. Bulombi penda mwindu ya makasi. Okomona mwindu na yo ekokoma bonzengance. Mwindu na lingami kozane sengo. Za fumi de l'esprit c'est très important. Mwindu na yo ekokoma vraiment kitoko na Grace Light. Toza na ba vitamine, nazo ke na mwa lombango po teme na biso place ezana lingina aider mingi kota ba mama o ba bima ba bouton. Et on a tout présenté liboso biloko pe to okene na quelques ba bouton. Pona ba bouton. Toza na lotion moko, lotion o ekotisika. Ndeko mama mo abi na abi abi mami. Na iso biloko ezokota ngana abi oui. So na sali live mo samedi, live o ebolanda to ozanga biloko asikate. Donc, oyo tozala ngo kombo nango benda bika. École so ba bisi ngo lotion kombo nango ngata na ozo ba bidon mine to na ba longo inspiration ka so ke ye ekomi benda bika. Donc so o che yango kaka place ba bouton ezali. Ozui oyo oye na booster oyo. Ba chango bilo mo na kacho konsa dongo. Bato ba salele yango ba yebi. Donc booster oyo akobeta bouton ezo zika
wana na c'est non kola zo monanga ba tu ba utiliser donc baza eza pibité une semaine et l'équipe mingi bouton lali alors tant bouton lali on a besoin tâche et lala comment mou kwata na biso komo nango alpha arbutin sur auquel internet au beti alpha arbutin au tali contenu eza na alpha arbutin original nango ezo longolo ba tâche nyonso elongi o ba bouton e yaki nango donc so to sali boy to ke na savon mo vert to komi gamme donc na Grass Light olinga te ozwa solution na nzambe na biso c'est très important tozala lokuta te le bino ba West Africain ça ne ment pas donc bilo ba Grass Light et kosakate dans l'anglais sabino susu nini dans l'anglais sabino crème oyo eza sérum eza crème te anti-âge sérum oyo eza anti-âge eza kitoko mingi na leso mikolo eleki toyaki nango ebele mais esili totikali nango kaka on dirait 2 ou 3 donc na ba âge na biso oyo tozokende à partir de 30 ans 40 ans il faut utiliser ba anti-âge pamba te ozotiango même na sa misu awa omona misu no ekozala ba noir wana te ba cerne te ezo boti so musuni ezo protéger yo ezo lakso lokola oza elenge anti-âge musala nango ekangaka port donc au lieu de port na yo ezala lemba po esala ba désordre ezo kanga yango ezo kotisa yango vitamine contenu nango so tangi yango ba tiba komi bien en français au moins nango vraiment ça na contenu ngo riche pe bien donc na yebisa bino chaque fois ceux qui na utiliser produit te na teka rangote soki nga mona kokite eza na bandeko o bandima o bana babi mama nga na lapindaye na Grass Light na zawana pesa nga moko eza na bandeko musu ba telemana moko botoka belango par 2 moko ndambo zui moko musu ake tozota la réaction et pas na bango pona to lancer marché lelo oyo école na ngai esali ngai surprise et tindeli ngai kits ça veut dire 3-4 choses. Messenger, s'il vous plaît, Bobenga bisoté, je vous coupe. Ok. Bon, que les gars, la live, Bobenga bisoté. Bah, si prendre un kit moko, parce que na côté qui demande, na lobi que, na li bota na ya africain, tout ça na problème, il y a vergeture. Alors, bah, lobi to tala, to me kampe ko consulter ba société mususu, na biso moto me ko tala, ceux qui to kozwa, kit mo ya vergeture ou eza meilleur na la bite d'accord alors nous avons la réponse to tcheba j'aime to partager maman mo esenga bi mama mukolo kozwa vergeture salanga sine ese bien na représenter vergeture kaka mukolo na omona ke eza meilleur ezoko sala ndela ko présenter pendant 4 semaines utilisation nango ba koma makanyonso oko utiliser yango okomona vergeture so ezali munene ndenge ezali panzana e bandi ko komisa yango muke ezali ko changer yango couleur au fur et à mesure ezali ko kamata pona yo ezali ko repasser yango kama ezali ko repasser yango savir ozali ko kende lokola etando loboko ndenge eza boye po ezali ko kende ba repassa donc ceux qui ont essayé oye bati ceux qui bate bele la lobi ngana zarata na vergeture moko te erreur ebele to sala ngana za ba vergeture awa ndabo ba vergeture na yebite soko zo monango na zwaki yango tangu wana ba movat ebimi ezana ndeko moko ya ko talanga nelenge na boti mwana nga mibale oyebi ndenge ba comment je peux dire ndenge ba nini sala biso na oko sanga comment en français ndenge tozwaka ba noir o sala biso tanto na zemi ba masque alors esalenga mingi ndeko wana ebisinga te na sala crème moko na mona numéro mo bazo tchawana za ya ngai soki mutana posa numéro akobenga na wana za pe direct na WhatsApp alors na sala crème moko bimisika so utiliser yango Cornelia elongolo ba noir wana bien aimé talaka elenge ozobota na yebite ke loko ni na ko sala bazimo vote wana na bamba yango na bamba na maboko na bamba koto alors na sala ka 2 semaines na pamba e katinga vergeture na meka ba remède na zo meka ezo kende meneti alors demande nga na sala ki alors
nazoluka quelques mamans na banayi da wolo bango oyo nyonso bamoni ke tokoki komeka alors to monana to meka na kit oyo total esala ndenge nazwi lettre na assurance nango bapesi nga 80%. Donc so bapesi 80% na école na biso batie signature baza sir na yango. Donc na beti déjà maboko na grâce light vraiment côté vergeture to banyo kende kota ba tâche to si to longa kota maboko mwindu to longa ba bouton to longi to ye côté ya collagène to longi donc to longi côté ya mafuta to ça bata sans hydroquinone to bani ko longa beaucoup de choses en tout cas to longi na zo mona te to ye ko longa lisusu na gel douche. Donc en tout cas nazo mettre la serre mon abi mbamba moko nazo tcha ba maîtresse na ngai na bango mo bazo bato zwana biso belève ba africain mais oté parce que nga nazo mema makanisi na ngai Afrique na kati école ba meti banani so baza étonné nga nazo futa minerval na nga na futa yango pe naza na besoin de tcha ba idée na nga ya biloko na lingi na ba école na nga ba savon ezali bien mais je veux un gel douche oyo et puis ça pona nga kitoko ekolongola basalité. Alors comme il est na code ici baza d'accord parce que là temps en entendant va composer meilleur gel douche ba pesanga et puis ba laksanga comment oyo na koki kokota na yango. Alors gel douche ba aussi ba commander ba sombi eza meilleur. Attention attention gel douche oyo eza elongité. So sommiango au moins tolobi agiter avant ya ko utiliser. Au moins la contenu ya gel douche et vanille assez. On ningisi yango, au kamati yango 10 minutes, 10 à 15 minutes avant qu'on na baignoire, au pakoli yango à partir ya cou jusqu'à na C. Au baniko yemba banzembo na yo, au baniko pamusa. Alors, tant au compte na gel douche, regardez-moi bien. Eza na ba magasin nyonso. Ezali gant lokola gant nyonso te. Gant ya peeling. So sali peeling, au banda ko frotter corps no muke na gant oyo. Musu ezala rapela ba tchaba maboko. Ba gant oyo sala ngati mwa pasi mukie. So bande ko boyebi yango botila nga mwa ba cœur, ba j'aime na comprendre que boyebi gant oyo. Ezala on a ba 2M na ba magasin nyonso gant oyo ezalaka. Alors, 15 minutes ou wana to 20 minutes on osili ça, ozui gant oyo, obandi ko frotter nzoto na nyonso. Oko remarquer na kati ya gant oyo, okomona ba salité sous komi côté ya ba fesse. Sorry, mais ils ont bon na choité. Obandi ko frotter yango côté ya ba fesse, côté ya ba genou, omona mona yo sa ba couleur. Koya na ba mabele te, na ba se ya ba awa te, ils sont trop fragiles. Donc kende na ba place moni ke ba likolo, mais ko tombola sente po okotisa yango parce que ils ont un peu makasi. Nazo teka ba gant oyo te parce que na ba magasin nyonso ezali. So on a besoin ya photo na ngo bien na koki kolakisa yo. Eza na ngona ba magasin nyonso. Donc pour ça il a ba gel douche ou ba savon na biso ou gamme ya pelisa mwinda. Pona kotelisa ba cuisse na yo za propre na ba fesse na yo ba entrejambe na yo ozana besoin ya gant oyo. Mais gant oyo kokende na ona entrejambe te parce que na katikati ya makolo na biso eza trop fragile. Okende na sérum na gama pelisa mwina na sérum nango yango nde okende nango na katikati ya ba makolo na biso. Vraiment tozana biloko ebele ba gama ebele tika na kende nanu na mama likambo na biso otonga to lobela lelo concernant ba bouton. Soki air na biso ezali toko zonga lisu na gamme na biso pona to lobela ba vitamine lokola ba vitamine C, ba vitamine E, to lobela ba liposomale, to lobela ba crème de visage, mutu azali. Merci, bonsoir, bonsoir, miracle. Mutu azali aparolaka, comment je peux dire? Aparolaka ne crème te, aparolaka nini, lait de beauté, mais azana ba crème de visage na ye, ou eko permettre aparolaka ne j'appuie. Et ça bien. La crème de visage mususu, et ça tellement bien qu'on les calé de beauté. Donc, tout ça, la crème mwa nengwana, oyo pakola, qu'on les calé de beauté. Maman mwa lobi ke, yé asali inane. Asali la calé de beauté, asali la ka kojique na collagène oyo. A comment qui ont même pas la page na, abi bande gobo banga te, na ebi ki na domaine oyo, batu baza mingi ya sika, surtout biso, ba africain, mais collagène plus kojique oyo. Et ça très important. Nazo beta c'était mon kona kojique.
Et ça, ba maman ebele, surtout ba Congolais ebele. Au moment où on yo maman, nazo parole mafuta moko, ba la kise nga poussière moko, comme nango kojiki, na tie na kata mafuta, nazo parole, suko eso sa nga ba pembe partout. Bien aimé, attention. Kojik, c'est vrai. Batu bako chong na mafuta, mais kojik oyo go sale la na mafuta, eza kojik oyo chara na mafuta te. Il faut yeba, acide kojik nini o ba chara na mafuta. Ba africain ebele so ayobi kaka acide kojik akimi. Non. Kokima ate, eza acide o ebeli sarate. Kombo na yango, eza na chimie, kombo na eza acide kojik. Mais toza na mona ba marque ebele. Donc, o eza na kojik acide, na so somia oza na kojik acide na collagène. Donc tous les deux ils ont travaillé na corps na yo maman na bia sali inane na mona crème oyo a parler ma futa tele otabi maman faute à la teinture. Donc na ndimi parce que ça na bateau ba somba ki abi maman na parler ma futa corps o na so parler mona lomipo ils ont boti so na poso ya musuni. Lelo na lina lobela mingi concernant ba bouton. Naza na 7 points autres ça là les 7 raisons surprenantes pour lesquelles vous avez des boutons. Donc, tu as 7 raisons où il faut surprendre biso. Oyo, tu as là bouton. Chaque fois que tu as nous n'avons comprendre tes mamies. Na sala nyonso, na za propre. Mais na comprendre pas bouton et zo bimanga na modèle belé. Bien aimé, tika na ibselo moko, même nga, na yeko comprendre ka ba raison oyo na école. Ce qui l'école té, n'a pas comprendre ma raison té. Alors l'école va tirer les bisous à 7 raisons. 7 raisons. Première raison est ali votre téléphone. Naka moi koka moi on a dit petit mais bon que le Seigneur vous bénisse. Bien aimé, et c'est important. Na ba communauté na biso basi mayele bazalaka. Basi mayele ezala to fanda na ndako. Moi c'est mayele et ça dit mayele na fana kosaka mubali na soutira mbongo. Non. Moi c'est mayele maman Angèle bisou. Moi c'est mayele sur les possibilités d'aller au classe. Vas-y. Na ki mo bange kende. Nga ba tebele ba yebi histoire na rata ki classe belé na ki bolenge. Na rata ki a cause au père de maman na tellement beaucoup de choses na ko beta histoire na le lote témoignage na ba tebele ba yebi yango o ba yokango. Alors ça veut dire kati na on dirait nazo kolana mukolo nazo possibilité je vais avancer. Le Seigneur m'a fait grâce yakuta na un bon homme pasteur Cornélie oyo ko bala na biso ko va ensemble a bandaki nga liboso na classe ya computer donc ordinateur abi ozala célèbre na ordinateur okeli yango classe te alors na demi na za boya ah chérie eza musale belé abi non le kola na za bolinga na zo bota bana nga ba koli na zo linga otala ba feuilleton abi na otala lisusu feuilleton te donc computer est fort ordinateur bati makasi otala sous feuilleton te na kangi ba télécommande avant otala feuilleton il faut liboso okende na ordinateur au moins 4 heures par jour na yé na corriger et là on sali lelo na zong sur télécommande et ça là ce qu'on a tout ça alors na komaki super et meilleur na ordinateur yé mo ka kobiso ordinateur na se ku fina ndaku asimba fo benga nga so na yé 1 minute et bongi mais na kenela ngo classe te pourquoi mami tout nanga na zaki déterminé ya koyé ko beaucoup de choses il faut na avancer et ça lokola na kunda soni ya bolenge na ki déterminé pe na zalaka yango moninga ke na kena maquillage na kena coiffure nazo ko avancer na bandi su ko avancer en plein corona oyo tozo lelela corona na osala nini ngana ke lisusu na direction ya cosmétique pe bonne nouvelle eza j'ai réussi très bien examen nanga malamu makamnu so très bien papier nanga très bien na bino lo tozo zela kaka filmage conférence de presse en entendant tozo bongise pas ne yo mona ke diplôme nanga na cadre nango pe na lakisi yo so o capturer pona esemwana to partager mais to bandaki déjà ko sepela na bandeko nyonso tout o ba yebinga ça veut dire nazo sala ntsakazikile kité
nde tobenga na Kikongo nazo sala likambo oyo nayebi. Alors j'avance, nazo avancer parce que nangaki na kende pour na yeba pe ba mitungisi o tozalaka nango. Tant baninga bazo poser ba métis na classe. Bazo poser pour nini biso tozalaka fo somba babiloko bien. Tena biso ezalaka boye. So batuninga fo luntadila. Donc là c'est madame luntadila. Madame luntadila ngana ningisi pona nini ba bouton monsieur ezalaka sila raté. Alors tellement nazo tungsa nazo kota ba recherche bazo soutenir nga. Et loko liboso na 80%. Et koko ça pour ba calculer na ban pourcentage nango. Et koko ça la ke obimaka ba bouton et sila raté. Ezalaka na bato fina. Premier point sur 7. Point oza nango. Eza téléphone na yo. Pourquoi téléphone? Téléphone na biso. Tant to solo laka. To tchara yango boy. Soki na oso na mamespe. Boni kuna bino na Irlande. Boni Papa Roger. Malamwe. Nazo bimisa mupepe. Mupepe na biso ezaka moto. Ezo tutawa. Et puis nga nazo sanit nazo toka izo zongela na litama. Alors surtout ceux qui mulungeza to sali 40 minutes na téléphone naza l'écouteur te. Alors pour nangai efongwama. Temo efongwama. Infection nyonso ezoleka ekota ngai. Temo ekota nga e créer bouton. Yango wapi opa bomoni temo ba expliquer bongo. Alors, il faut pas faire sa solution. Biso so dans cours moi concernant les boutons exemple ba terre ba j'aime na bino na ngote. Bon c'est belate cours ba foutre la mbongo ba yaya. Ba to ba foutre la cour oyo mbongo po e ba kaka d'où vient les boutons. Alors tant de zo cours ba maman musu baza bazo koma. Maman mo ala tsinga kae na e banda to bana ba life intello oyo. Na kamwe. Bien aimé to partager tant de aussi ça awa. Na lingina mona penza ba partage. Partage ego sauver ndeko na yo moko. A comprendre. Ba bouton ici la raté. Donc, pitan de rolobe la 6 à 7 points. Oko comprendre que, ma yelo na zui. Fallait na partager. To, banda lelo. Na o mekanan makambo na tala esalani. Ok. Solution ezali. Solution ezali yango. Solution ezali. Hygiène t-shirt, biso de benga ngo t-shirt. Ça veut dire eza na français eza nini papa? Français eza pas national bien allemand. Eza besui ya hygiène. Tout le monde a ngo mingi na ba magasin. Alors si on comprend ngate après life. Okoya. Bon moni on eza mai. Eza sol alcool, y a un désinfectant. Na poussi penza. Donc soki osilisi ko solo la na téléphone na yo o kamati yango o essuyer awa nga a partir ya wana na koma soki téléphone na nga na zui mingi ana solo la te tellement na boya bouton elongi na banga ka yango na pangusi na zongisi donc na tambola na yango na sac na ngai eza parmi les raisons auto so bimela ba bouton. Parce que, pour na biso tango ezo fongwama, yo zo solola, o sololi mingi, o zui moto na yo e kochiguna, alors, pour na eza o fongwama, ba aller-retour, na mulunge, alors ezo kota, ezo créer yo bouton. Donc, tous à la chaque fois d'habitude, meka yo mdoza na problème ba bouton, ba poignon so auto kolobela awa. O zui yango, o pamuseli téléphone na yo bien. Alors, on ne peut pas tourner la classe, a dit non. Alors, na sola na l'écouteur. Madame a dit yes. Même aux ans écouteurs, kamata tisha oyo, donc, elogo oyo. Oyo a désinfectant, au pangousi écouteur na yo, chaque fois. Ozo pangousa écouteur na yo, c'est très important. Au ripe gocha, au parleur, soko lingi, au koma mingi na ba problème ya poté. Nga na eko raisonner na lobi, eko à la vraie. Donc, n'accepter un mot premier point. Nabaki na komemela yango bandeko. Lingette oyo eza très important parce que so tchango boye ozo yo kapenda solo désinfectant na kati. Premier point. Deuxième point. Pourquoi biso tozo bima ba bouton tozo bunda esila rati. Tozo comprendre te. Na ba recherche et puis si biso 80%
Alors, eza nini? Eza douche. Mai oto sokolaka. Na ba ville doza eza différent. Au moins na mboka nanga mai eza na calcaire mingi. Au moins na Belgique calcaire eza muke. Na kati ya Belgique na Flandre calcaire eza belé. Na kati ya Belgique na Liège calcaire eza muke. Alors, tant yo okota na douche au sokola, au sokoli por na yo eza ya kofungwama. Tant nyos to tokaka. Tant nyos to sokolaka. Por na biso ya corps ezala ya fungwama. Alors, tango fongami calcaire, tango etuti yo la pose fongwama ekoti ezo provoquer ba bouton. Eko tout na hormone na yo na kati ya nzoto, hormone na yo ezongisi yango libanda pe ebimisi ba bouton. Muto azana posa ya comment je peux dire, il y a syllabis wana sur les boutons. Pour la zone azuboye, il faut na bongisa syllabis mogo o eko sala ketam suna ko kipe ko aider ndeko mogo nango to go solo la naye en privé eza bien. Mais eza tellement bien pour oyeba soko zokoma et loko ni ko sala pour na oluka solution ya ba bouton. Alors, tozani solution te. Chaque fois que loko bimi l'école, ba lobeli yango, il faut to kenena lezungu optionnellement to bengara, faut to luka solution. Solution yango ezani. Solution yango ezali ko somba filtre. Ya mokondi, to tiba jamais, ma expérience, ma maman nyoso ba analine, to somba filtre. Eza ba po mususu, elingaka mai ya mabeti. Osombi filtre na yo, otokisi mai na yo. Tango ekoma pio, meka expérience yo mdozo vivre na problème ba bouton. Tango ekoma pio, okamati yango osokoli mai na yo nzoto mobimba place wana kaka okamati mo eloko na yo to kantine na yo ya propre o filtraki yango nde okosokolela elongi wana ezalaki deuxième point pour na problème ya ba bouton. Toke na troisième point ezali ba produit laitier. Ça veut dire produit laitier nyonso comme milk, yogurt, babe na ngoni keze olobini chéri fromage absolu benga ngo keze donc babi loko nyonso ba produit oyo basala na miliki et sala ke ebimisa ba bouton yango mona soki mutazana ba bouton ba médecin na biso mona il faut éviter ba produit nyonso ezana miliki. Tika miliki oyo tika mais chaque fois bazaka na mona ba solution te mutu muso omona nga linga miliki mingi ba pekinga fromage ba pekinga oyo ba pekinga keze ba pekinga yogourt. Qu'est-ce que je vais faire? Bien aimé, émission na biso eza riche parce que oyo eza liso émission te et bi na ngonde ko moko lobi otokenda na be mission na yo eza classe eza ba émission ya ba intelo ya mayele o mwasi ya mayele esengeli akomaka eboede yo. Pona nini il faut kotika babiloko o esalama na miliki parce que ezo détruire yo mingi na ba bouton. Alors solution zali, il faut melaka lait de vache. Lait de vache contenu nango et bimisaka ba bouton te. Il faut melaka lait végétal et bimisaka ba bouton te. Lait o ezana amande et bimisaka ba bouton te. Lait ya soya et bimisaka te. Donc ba produit nyonso esalama na soya, amande, ba produit esalama na lait de vache, avoine, chèvre et bimisaka ba bouton te. Donc soki yo linga miliki somi fromage na okena fromage de chèvre. Et ko edenga lisusu please. Donc wana je pense que o comprendre nga. Toke na quatrième raison eza dentifrice. Ba mami beye le to solena ya mokonzi. Azana problème ya ba bouton, mais ba bouton eza awa te. Azana ba bouton ba awa. Moni a partir awa. Ba bouton awa tina se. Azo comprendre te minga ba bouton nga eya mingi ba awa, ba pembeni ya munoko, ba likolo ya munoko. Eza ba bouton causé par dentifrice. Eza na dentifrice moko. So somi dentifrice na ba composition ya ba dentifrice, so baloli yango na sima, otangi ba koma sodium lauryl sulfate. Sodium lauryl sulfate. Soki life esili ozana posa nango
na kokomela yo soki ndeko moko mayele zali akokoma sodium l'or lokola ka lorette nde tokomaka sodium lauryl sulfate eza na kati ya ba dentifrice so moni dentifrice na yo eza na contenu wana so eza na problème ya ba bouton osomba yango te so kosombi yango tango zo brosser une fois dentifrice na ezwi libanda ya nzoto na yo ekei kofongola kama ya ba bouton ozo sala nyonso po ba bouton o eza penene sila ekobana ko sila te ekobana ko tourner pona nini o utilizera kaka dentifrice wana o beneza mayele moko tozo zwa nzambe azwa lokumu toki na 5e oyo vraiment eza important pona biso ba mama basi mabala ba jeune fille to bana kosalela ngo merci pona ba baotsa ba jeune batu bazo partager kolo apambola bino parce que eza na batu ebele oyo baza na ba problème ba bouton ba yeba te ba bouton ngo euta wapi ba yaya nazo bima ba bouton mama nga ba bouton nga ekenaka na ngambo à gauche kaka na C nga ba bouton nga na droite kaka na C je pense que to komi na 5e point to so comprendre ba bouton e bima biso pona nini 5e point eza oreiller wow oreiller otolale la mama espe na ngai ndeko na nga na Irlande oreiller na yo soki eza propre te okobandaka kobima ba bouton oyo pene ezalaka ya misuni pe na kati ya bouton yango eza na tofina pona nini tango tolalaka na butu totokaka tango nazotoka mutoki wana evandi na oreiller alors tango nazotoka poso na ngai ya elongi efongwamaka tango efungwami ekutani na oreiller ya salite alors tango nalali na oreiller alors esa mariage ekota ebima po oreiller na nga eza salite ligne ya ba raison eza parmi des raisons o esala ke tozala na ba bouton ebima biso silaka te ata na tie crème ya mokonzi semaine esili semaine wana eye semaine esili bien aimé commence à contrôler bilamba na yo ya mbeto bilamba na yo ya mbeto komba oreiller ba tête d'oreiller il faut au changer kayango manche mal ça veut dire beaucoup oko changer chaque semaine ça dépend ya nombre aux anango c'est très important so auto sokola okeneka rate mbala moko komata na mbeto olalela oreiller parce que tant de solaka por na biso eza ya kufungwama okena yango mbala moko ko bamba yango lisu na oreiller ya un danger lisusu na kati wana donc ete ya yo ete yanga ba bouton na biso epa yeutaka esengeli toyeba en plus solution mususu ezali oreiller na yo il faut ezalaka en soi okosalela ba oreiller ya coton te Miss Senga Rachel Sali Soso Mama Betty que le Seigneur vous bénisse et ça la mission ya ba intelo boye esengeli bokotaka moi avant pour permettre yo ozwa parce que mutu muso aza na problème ba bouton mais mission ya boye eko aider makas alors mutu ba bouton ebele akosalela oreiller ya coton te eza lokola mutu oyo aza na problème wana tokolobela ngo mbala sima problème ya ba bouton oyo ebimaka biso basi na se eza na ba tisi ya caleçon oyo naki ko comprendre na classe akoki kolataka akolata tisi ya caleçon nyonso tu te lelo toza kote wana te pona lisungi toza nanu na elongi donc kende koluka oreiller ya soie mama nanga Thérèse ndoya mama nanga luka oreiller ya soie ba tête d'oreiller ya soie olalelaka mais ya coton te avec propreté au moins que changement ekokota dernière na biso 6e 7e na zwaki yango te na bimisa kite dernière na biso ezali ba pinceau ya maquillage pe ba chiffon na biso ototielaka ba poudre nga na salaka yango chaque semaine nazwaka chiffon na nga na tie yango na bol moko nazwi
savon na ya aloe vera na boaki na kati na fandisi omone bimisi mai ebele ya poudre banda tongo ti poko na ke na sopi premier tour na tche deuxième tour na ke tcha troisième tour pour na passer yango. C'est très très important. À partir ya chiffon wana ekoki kotika yo ba infection ekoki kotikela yo ba problème ebele tango otoka ekoti malamu na po ebimisi ba bouton. Toza na problème o lisusu échange ya ba nini oto salela ba comment je peux dire ba chiffon oto salela okuta na ndeko boni mani nini pesa na mbangu na parola poudre na yo kaka poudre comment tu pesi azape na chiffon mususte kako ya yo yango ya obabi kitila oyebi po na yene ngezate oyebi problème ni azana ya graisse te oyebi problème ba bouton ni azana ngote nyoso eye ko embrasser yo tango eye ko embrasser yo yo soko toki kaka eloko ezo zela yo soki kaka fongwa mi jubu bakoti. Bien aimé, tant que moi c'est kitoko, azana poso kitoko, maman Aurélie, God bless you. La zanga na te na to bongisa, awa poso zanga te oso landanga, en tout cas nzamba lo la pambola yo. Tant que to monaka, tozala totokaka, ba por na biso efungwa maka. To monaka mutu mususu, azaka na ba buto sila kate, donc ezala ba biloko mususu oyo yebite, et ça la ke augmentation ya ba buto na yo ebima. Alors, ba pinceau plutôt. Tozaka na ba pinceau na biso netinga, so na chemwa ninanga awa, il faut utiliser pinceau, ona ochela, il faut utiliser pinceau, autant que na sale la zolo nanga, so que ça jour na ocha maquillage. Kamata ba pinceau na yo nyonso. Cha yango na mai, somba, gel douce ya aloe vera na fara bongo. Pona désinfecter yango bien na boaki na kati, na za na 2 semaines tamsu na sa na maquillage te. 2 semaines na sali maquillage te, na sali maquillage mukie, ndenge na linga sala life, na bongsi ma poudre mukie, na ye, mais tant on est sans on va entretenir pour nanga, na za sans maquillage. Na kena musala, na za sans maquillage. Donc, ba pinceau na yo, e vandi nango. Olongo li yango, o tche yango place mora bien, o za na serviette mora bien pour na obomba yango, poto kima, ba infection na elongi. Et ça le dernier point na biso, bongisa ba pinceau na yo, pour na ko éviter ba bouton, bongisa, éviter qu'on pèse à ma camarade. Poudre na yo, azala la poudre. D'ailleurs, elle ont pour na point P, pour na propreté. Na hygiène, c'est important pour ça la change la poudre. Ce n'est pas important. En plus, na ba monde P à l'élo. Tous autres à domaine où on était mais, c'est vraiment important. C'est mieux moutou na mouta la poudre na ye. So ki nga muda sengi nga poudre na nga tamsu na lingi ko pimela yete parce que nazala un pe na mwa soni na rocha yango lisusu te azwi libela una sima ya kozwa na boaki yango. Eza très important. Donc pour na domaine na ba bouton na biso to suki wana, je pense que maman nyoso ma yele apprendre que na quelques points otoye ko li na ba bouton et sengeli ngai na salangele. Ko salangeleza et c'est l'ingaïna veillé, na mekananu, cette fois-ci, et loko nini, et ko sala melangai. Donc, quand il a domaine, ya pibi, ya biloko nanga tozongi nango, tozana ba poudre traitant. Poudre traitant, loko la, vitamine C. C'est vrai, ma vitamine C, ba poudre, et ça partout. Maman m'a dit, na Château Rouge, na moni yango na 10 €. Nga la bi, maman, vas-y. So moni vitamine C. Na dit on a Château Rouge somba parce que ils ont engagé yo, ils ont engagé corps na yo. Mais ngai avec l'humilité nyo sur nazango na pour utiliser vitamine C à 10 € parce que na yebi contenu ya original ya poudre ya vitamine C. Comment ils ont protégé ponanga. Ngana ba crayon nanga nyo sur na salelaka. Bato ba soma bloka maquillage pa nanga ba yebi ezana vitamine C. Au moins ba komi vitamine E. Crayon amsou ba komi vitamine C. Pourquoi nazo protéger ba misuni ya misu nanga awa. Ezana ndeko moko beta tato ya munene, tato on est komi vert. Et au lieu la noir et komi kokoma e couleur vert. Na talie na ebisie somba crayon au pananga eza 3 na 10 € et ko aider jusqu'à seke. Tant ozo continuer o ba mona couleur na yo place wana e ba na ko changer. Ndeko wana vandi na France
na tekeleke ba crayon abi nanga mami na sali 1 mois. Place tatou ezali vert et comme ma couleur neutre. Donc ça veut dire que il faut tous zalaka na biloko moko na sombi yango cher le kola ba 40 €, ba 25 €, ba 35 € au lieu de 10 €, mais ezo sunga pona ngai. Naza na poudre traitant mususu ba basomba yango mingi pa nga eza bibi. Bibi oyo nga na salelaka base nango, na salelaka oyo batu basomba yango mingi pa nga. En plus eko pesa yo teinture moko. Teinture moko ozala na inquiétude te. Ezwaka ebele te ne longi. Na ofongola yango. Wow. Ezwaka ebele te. Ezwaka muke. Donc so cheka nini moko malamo ezui. Toza na couleur ya likolo. Ya osolola na baninga na ke anniversaire. Toza na couleur ya C. Pona okende ba fête. Ba kabolango. Ke anniversaire ya mokonzi, anniversaire mama Pauline, anniversaire ya Jenny, na okende na likolo te. Na okende na C. Parce que obandoko bima lokola moi bébé mo wazokota na anniversaire. Mais ozampaka. Donc c'est très important ba pona biso. To bongisa. Donc eza na tsunga moko mama mo alebi na ki akena ki fête na Paris. Tanga pakoli yango akena toilette. Tanga zongi atala na sac poudre ezate. Abi mama na loba na batina na chambre to swani muta yibinga gam oyo azate. Parce que amona ndi nsunga na yango contenu nango eza na kati otanga na C awa. Donc eza poudre moko so botisa poso eza tellement na ba vitamine eza très bien. Alors tant ba yibi yango abi na yaki na souci fête mobimba. Mama so muso ezali tekelanga. Abi muta yibaki yango alobaki te. Mais kozonga nanga 3 jours nièce nanga yeko benga ngake so asenga kinga na linga ina lingate. Yanga zwaki yango alobi nanga ke mama commandele biso ya commandele biso ba poudre po ba ninga nanga nyonso ba lingi yango. Donc je ne vais pas passer na sala live pour na mensonge ba to ba utiliser ba poudre nanga oyo ba koki ko témoigner. Exact tellement kitoko on se rappelle la tentika bien. Ouais mama mo alobi mama kolata kitoko robot alobi ke ba produit na biso nyonso eza sans hydroquinone. Même ba poudre na biso eza na ba contenu moko na vitamine E pour na robotisa poso. D'ailleurs, nga mo bozo mona nga naza tellement kitoko naza na maquillage te parce que nazo utiliser ba produit na biso moko tango molai avant même na que les classes. Moto ala ki seki nga école oyo na ko utiliser ba produit na ye. Aza tellement cher ya mokonza yebi na betlege li solo. Aza tellement cher na monde na cosmétique lelo en Europe. Na ko conseiller kutu yoto ki ne somba ko po olingati. Mais ma meilleur produit na ba conseil na ye c'est là qui na tika hydroquinone. Là il faut nazala reconnaissante pas na ye malgré prix na ye ya ba produit poison na ba qualité. Donc c'est un peu ça faut soma de la qualité et ko permettre yo que au avancer popé et zala boania kitoko. D'ailleurs la sabino bato ba tchara ba sil mingi netinga na tchara ngo occasionnellement. So na lingina simi sepelisa na tchak. Toza na ba sil o eza naturel. Sil nga on a je na ko sala ngo 2 mois to 3 mois. Parce que eza 100% naturel. Donc so na katuli yango naza na pona nga mo mukeboye na chemai na poana na sil na boaki kuna na ningisi na longoli na zongisi lisusu awa. Eza na ngo kaka 5 €. 5 € okene ba tout rebelle na magasin te. Si le moko na chaki na fete bunga ki na boaka ke baby. Si le moko na chaki na fete bunga na bo oyo so so mimi bale boye o banaka ko zalaka nango. Donc c'est un peu ça. Je pense que dans la tibino biloko presque on azaki nango awa nazana ba produit anti-tache, anti-mami, toza na gamme moko boye to komi nango sika ba gamme ya kilobi eza ba anti-tampon. Bato bazana ba mami, ba tampon pene beta yo na grass light komi tumusate. Toza na ba témoignage oyo to bani ko zwa déjà pas bato. Prière na ngai na pasteur Cornélie ezalaki ke na domaine oyo tozo kende o ngana ke kota
malgré les domaines moko et bimisi mbongo di matin pour na aussi sa classe oyo mais to échoué to zabatu mais 2% to oui ko échoué mais pas beaucoup ya pourcentage ko échoué na biso eza ba produit te eza ba po muso ezali azui produit mais produit wana esimbi ete laisse-moi te dire produit eko simbote réjouis-toi mais et boma pour son yo, ça c'est très dangereux. Donc ngana osepela produit nanga et simbote na niveau zo lingela mais et baby sa yo na ko accepter ya moti. Na grass light to baby sa rabatu te na zo mona bovani nie. Je comprends que boyo amatea mais tem na mona ba j'aime ba rose et son mata et ça que boza vivante bozo bouger. Alors, soué na biso na grass light des ake to baby sa batute. Mais changement zala, batu ba bonga. Moi si ya kitoko, azara ate fois za la pembe, azala teinture nanga, azala lokola mame espérance. Non. Moi si ya kitoko, azali moi si o selonga, o azo ko entretenir pona ye. Na ko la mwindu tout. Mais na mwindu nanga hydratation nanga ya mafuta mila ezali. Nazo ko hydrater corps nanga na mafuta mila, nazo na ba sérum nanga anti-vieillissement, naza tenu, naza chocolat, naza mwindu. Ce n'est pas que moi ça peut même dans kitoko, c'est faux. Basi ya mwindu na beki bino derrière maboko, bozala kitoko. Problème na bino zani. Botiga la bongo, ozo ko entretenir pona yote. Ezo koma lokola oza mubesu. Bata mwindu musu baza otalier, aza mubesu okanza balambi ete. OK, moi si faut mi lambaka. Comme lamba, moi l'huile na yo ya moins cher okoko somba, l'huile d'olive na yo ezali osengi ba conseil mama. Ngaba o wana musu bozo chate za hydroquinone te na ligne yango te. Conseil nga net na sani. Kende ko somba beurre de karité. Au petit beurre de karité no na mafuta mbila. O komi ko cha ezo dépendre na yo. Mais ezo bota musuno. Pe ezo komi sa o kitoko lisusu. Pour so na o kitoko. Bien aimé, laissez-moi vous dire. Oyebi même na domaine amour. Même pour séduire quelqu'un. Alinga yo, bobalana, fiancé, nanda walibala, bozala bien. Na ebiso séduction eza mo o bato babanga mingi. Mais na mariage to sala nango. So zo séduire papa te, aza pe na envie ya pa noté. Il faut moi elo moi bien, soutien moi bien, pelisa mwinda gam nango, côté wana oza propre, rouge lèvres moi bien. Donc eza ozo bipé père. Et ça là qui na taona zo bipé azoka bien. Abo amwa lisu, kota mandrang,a to ana sidni moto benga ngo mandrang,a kota mandrang,a ba okende libala pe zo bonga tango nyonso. Makamwana eza parmi biloko o ebongsa libala. Alors moi si kitoko na ye, eza parmi ba makambu pe ebongsa libala. Ba témoignage belé dostali, eza la mama mo boye o na kotanga komode ya te akaka, basi ba koza la kitoko te pona royaume des cieux. Kitoko nzambe sa pesa biso ango. Okoza na basuki ndenge na tiete, okota lola te, moko to mona kia zui, sizo, abali ko kata basuki nyonso asomba, eza falche, balma babenga ango, eza ko yé ko zanga, ko zana na profondeur ya connaissance ya parole de Dieu. Suki o nzamba za na temps ko contrôler ango te, parce que lola to okota mona tissage te, selon la parole de Dieu, to okota na corps oyo te. Donc, ba maman ebele ba perdre, ba mariage, likola mnoko mposa mnoko ekauki. Totali ba papa bazo déclarer maman tako sambela ngo. Azalaka kitoko mwasi nanga me banda kote église wana. Akoma kana kitambala, suki ya maboko na banda kanisa mama 6 mois. Acha opédise église en lingite. O salabo, mais finalement il faut comme mabe bongo, c'est faux. C'est faux. Mukolo yozo kanisa okuta na nzambe. Otuli nzambe nzambe. Nenga zaiko chaba maquillage ya osebeliso, nzamba bina ana besoin na moté. Nga, moi si fois za kitoko. Parce que azali couronne ya mubali na ye. Place wana moyo zonga oyo chama maquillage ko zakate. Biso to leka na ba rouge à lèvres ya ngwa. Mais to ça ba chrétien, to leka na ba maquillage kitoko parce que yo si okomi kuna maquillage spirituel. Awa si oratango. Oya si ko parler l'huile d'olive. O masenzoto, o sala ngo souté. Bible les interdit biso maquillage te. Tout tika ba force doctrine wana. Et interdit biso maquillage te. Zala kitoko sala yango na lolenge koma nzambe na yo te.
On a des problèmes. Tema Paulina. Ngani to aba kuto kina matanga wana. So na maquillage te bokendaka. Ngani na zabo. Non, non, non. On ne commis ça voilà idolâtrie. Ça, Dieu n'aime pas. Donc, et l'eau qu'on se fait maquillage. Tous on prier, Seigneur na tondio, au tia rouge lèvres, na pesio merci, on kolonanga, oza malamu, okumbo tia yango, kolinga yango lokola nzambe. Wana nzamba ko olobela yo mama, na lingyo tia ba maquillage te, boye boye, na loti ndoto moko, eza ya yo. Ndoto wana, eza ngati. Donc, so moli mo santa lobela ki yo, na lobeli ya mokonzi te, alobeli mama spete, alobeli mama Pauline te, personnel, ma vision monsieur Zabon. Okoya ko komisa yango ya biso nyonso tout te. Donc na komo kende na suka ya life nanga, na suka ya life nanga na zanga raté. Pour pesa conseil moko. Dernièrement exhortation nanga ezalaki pour na ba femme seule, pour na ba maman o bazo belisa bana, lelo tozomona na Europe, ba malade komoko baka mwana maki ngandi oyebi aloba ate. Mwana ya mama wana oyebi banda kuta botama atambola raté. Bien aimé, si tu fais total, tu as commis too much. Non, mais la maïs, tu as yango et commis too much. Et commis ébélé. Oh, oui, c'est on a beau qui, eh, maman, moi, on a comme côté, moi, on a vélo, moi, on a salarabo, et commis ébélé. Bien aimé, tu peux savoir vie na biso na nzambe. Et ça appelle moi, on a sala na souka émission nanga. Bien aimé, nzamba za tata na biso. Ba situation so tozo kutana nango ta muso ezape kozanga nzambe tozana ba témoignage belé ona ko sala bino ya mukuse ke muninga zana zemi abetili bata muziki li solo na ebisi bino mamanga na zaki ekomba boyebi 15 ans libala papa lobi suna boti na zemi junior suka na boti asomela nga jeep baninga mozike mata mama bobete ni ba vert en tout cas mami ninga za beto ko célébrer yango combien de mois 3 mois o mona mabe o bombela biso to célébrer yango samedi obimité mana bango o ebité le samedi la fille accueilli ba célébrer yango na kati ya vert na ezaki miné kande to za na sala pipi mozike bandeko azonga na ndako libumu onde libumu bake na hôpital zemi bimi parce que ba ninga ya muziki ba linga kite yo bota odonwa otambola na jipo basi ba promettre yo c'est tellement méchant la serre pour découvrir amour et sengaki akene na ba domaine ya nzambe ba domaine ya oyeba nzambe salanga sin akene ngoma mo ba bibiso atobigula ate ngana yo na ba intercesseur. Il faut que tu aies ma bonne de Dieu, le banzambe la qui s'abisso. On zamba la qui sa yé, on la soto aux en place, et puis nzamba tikotak. Ako la qui sa yango, moninga wana, a otato la yango. Ndeko wana mona ki mona meso. Pe andima ko libisa moninga wana, gloire à Dieu, nzamba za tellement bien ndeko wana bandela zemi, pe auti ko bota lisusu. Laisse-moi te dire, et là on a partagé, le lot est très très important. Ezali koyeba kokanga munoko na yo. Bien aimé, mutamongo akomaka te. Mutamongo atatolaka te. Kebandeko nazali kosala life oyo pamba te boutique Reyobote e boti mwana nango grâce life pedo komi na mbongo ebele. Non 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 non. Discrétion est très important. Même na libala, même na du fiançailles, même na baninga, discrétion est important. Maman expérience, nzamba pa molio, ozo sala likambo, osale likambo, mama Pauline, ya Renate, ya Tete, biso nyos toza na ligne, garde ça. Ba yeba muninga ya malamu, na ba tik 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 tik, pona yebisa yo. Muninga ya malamu, ndeko moko komo na ira, to di ya za osa be mission za na Suisse, lelo azane na Congo. Alobi, azalai ko yeba te, ba histoire na ye, tout ezali ko panzana. So alobi lobi na oki le kop bobo ya mukonzi, lobi e panzani pa ba camarade. Aye ko comprendre que pona ye bango, parmi ba camarade, il faut na kosa ka bango. Tant na kosa bango, muto a obimisango, c'est que muto asala nga bongo ye. A soupçonner muninga moko, aye se que ah mona mai muninga, na teki bord. Bon na teki mbon wana bombisa na Londres pa master mobo. Donc samedi kutu biso tout au staffé na bari. Ah
Abi mama. Lobi nango kaka. Bana Londres, muto nanga neni yo teki board. O teki board sa mwe panzani, Il paraît que ça fait samedi, bien. Na comprendre que tout autour nanga, et ça na moto moko memara makambo nanga. Donc, problème na biso ezali, a utiliser ki munoko na ye po akanga mutu wana. Yo pe, utiliser discrétion na yo, pamba te mutu aza tout autour na yo, azwa yango te akende na yango. To vivre na baninga ya lolenge, ya midele. Donc, lelo après life na biso, ezaki na contenu mo kitoko, mais na kotikalaka kozala chrétienne na vie nanga, kilo mukolo Yesu masi ya kobenga nga, et puis na kotikalaka ko annoncer bonne nouvelle na ye partout. Même na ba produit nanga, nzamba za na kati, même na ndaku nanga, même l'église, même na ba life na biso to bongisa, Dieu est dedans. Donc nazo teka, nazo loba na yo, prie ton Dieu, nga na teki nanga gel douche, mais priez nzambe, acha lo boko po simba corps na yo. Conseil nanga lelo ezalaki ete batela munoko na yo. Soki après life oyo, oyoka na kide yana ndeko na oyebisa yo suna zwaki combien na likelemba. Zelanga na kota na life oyo, na yeba ndenge ni ndongo utiliser ba produit bongo na kozongela yo. Kanga yeba ka ete ndeko wana zane loko azoluke pai na yo. Esa na mama moko alelisanga Pasteur Cornelia za témoin, maman a vu vidéo. Asalinga appel à bina maman nazo bengo appel à vidéo si tu permets. Maman na lela na ndenge moko pona zaka na motema wana. Moninga mwasi alongoli bilamba, nzamba zokanga na kombo na Yesu na tshi bokolokolo, likolo nzambo na salelaka. Alongoli bilamba ya mokonzi na yoki no moni lokola nguma. Moni posa nguma siko balatisi yango moninga mwasi. Malili Tine la kanti bona ki malili. Abina mama bonne la ponanga. Tala likambo komelinga. Mama Pauline mama nazolenga. Na tuni nini abi mama moni nde na komi. Eza moninga tozaki na centre. To boira ngunda to zalaka na ye to liaka to melaka na ye. Et sali ki nzamba sali ngolu pa yanga eleli. Article bien. Ba benga na tribunal bien. Fait biso nyoso sengo mukanda nazi mukanda ngunda bino moboye bien sengo pire nga pa zo seka abi pire nga wazana ni aza congolais te mama aza bata bikolo to lingana na ye to sokola ka place moko bino pe ba mama tina point wana e bino mama na biso bolata kaleson moko etikali ya koti lokolo yo koti lokolo to boyi ba ninga te to pona ya malamu. Moninga wana ake vacances na mboka na bango. Ya tikali na bana moninga. Tang moninga ye aye na biloko ndenge ezalaka anganga minoko na bango. Na yeli eloko yango yo onga na yeli yo eza mafuta. Ba mafuta ba sa na mboka na biso zo paroli okotela otela te. Ya solo pesa nga na meka. Abi mama na si mafuta na paroli ya lobi na ngate baluka na pakolo ngo na mokongo. Moninga so pakola nga na mokongo abi mama. Na zonga na ndaku ya tikala na lala. Na to na okimi kusanga bi mama ni kamo na zo ebiso ezali solote au nom puissant de Jésus. Ezali solote. Ndeko mama ebisi na bi mama mukomsu na to bongisa. Na vanda na zo temps prière na o témoigner na tcheba photo. Arabi mama na ki tweet na bi eza un problème te. Na tongo na kende toilette. Na tala na ganga bana baye mama bana batala nga baganga abino batasha nguma ya nyoka elongi na nzoto abi bandage wana na tikala boy ba prière ba solution nazo kende abi nazo yeba te loko ni to koti mabonde la tangina ko ma homme de Dieu mo na yebi homme de Dieu wana alobi ndaye ko yebisanga ke ezana moninga na yo moko asabi kolo akendaki na mboka na ye. Tango azongi asepelaka te ndenge yozaki séjour bona kozala bino mibale yaza na ngote yango na sombelaki yo mafuta na mboka na bango tango pakoli mafuta wana malade banaki yo a partir ya wana. Alors obano passer na ba délivrance ba prière malembe kino donc omoni mipende ya mwana mwasa salelinga appel vidéo alongoli elamba donc tanga tiebo ma miso ngi bandi okita na ye na kanyi mutema et tant que servante pour apporter aide.
Mais ngana ye tozo lela na kati ya libonde lipo pasi wana na koki angote. Bandeko tozala na discrétion. Life na biso ekomi na suka. Bato nyonso o bazala kite na life na biso ezo tika la poser place wana zongela life na biso otala totangi ba point o esala rate tozala na ba bouton. Toko éviter nini. To lakisi ba gamme na biso nyonso ndenge tolobaki to ana thym blanc, thym métis, caramel, gamme ba papa tozana pelisa mwinda. Succès au Pelisa Mwinda esala bana Londres na points. Pelisa Mwinda oyoki soni mingi na chambre. Pelisa Mwinda eye ko sokola yo nzoto nyonso pokoma na yo ko Pelisa Mwinda. Même de ba actes, même au poésie liputa, même au ke piscine, aux akunate. C'est très important moi si azala kitoko pe azala na sembe sembe. Yo tali ba reine Esther na Bible babi, elle était belle de taille et belle de figure. Reine Esther, babi faut tala Sarah. Nenga zalaki. Abalayama, kutu balenga ba bomaye, abalayama koselike. Azali ndeko ya sala. Pona nini kitoko ya Sarah elekaki. Tant que Bible lobeli kitoko, to kitoko pena eza important. Kongengisa, bami mfindi, bami pende, ko bongisa yango couleur nango na gamme na biso Pelisa Mwinda. Pelisa Mwinda, même moi na classe à Kosombango. Ba gamme na biso to na Pelisa Mwinda, toza na gamme ya ba tampon, toza na gamme ya kit, ya ba bouton, to komi na kit mora sika o école etindi na lobby, ezali kit vergeture. Que le Seigneur vous bénisse. Na conseil ya souka na beti sous c'était discrétion. Et ça très important pour na yo, pour na nga. Oli ali kelimba. Aucune musique. Personne ne te condamne. Nandara libala na yo. O salaboy. Mais yebaka elo kwa kuluba. Nga isa na baninge ebele na so sabino musuba za na life. Na ye kosili sa classe ya cosmétique. Baninga wana bakota ngai doute que je ne crois pas. Yo cosmétique to zalaka. Otanga rangole amen. Na bine kole nga atangaka. Tozana air mogote. Awa 2h du matin nga. Kuna, baza déjà 7h, 8h, 9h. Donc, tant que nous solisa yo na wuti musala to solo na pokwa, na lali mukie, na 2h du matin so bengi ngo ozonga na téléphone, na bandi classe. Alors, senga ki ba ninga muswa tembe, amona penza papier na ngai, ke yo, Cornel ozamona mabe, nazamona malamu. Il y a des choses, il faut surprendre les gens parfois. C'est très important. Pour ça, on a dit, oui, binga, nazo kele ko s'inscrire de classe moi cosmétique et ça na end, classe moi cosmétique souki ça. Non, tu peux garder ça pour toi, mais kende na bit na yo liboso, au silisi, au bani ko annoncer baninga que regarde moi, na komi na niveau yo, tala boy tala, na limite alors na la question loko moko ko permettre au moni photo na nga na coin, au moni ba komi frère on t'a dit là, au moni tananga, au moni domaine na kei métier peau noire. Ba bouton, ba tangi ba domaine nyon surtout ongana ki. Ndo comprendre que madame Cornélie Luntadi là a kenaki classe. Sens na nina lobela wana ezali sens ya discrétion. Eza mabete, nous sommes même moi kuno za mu Congo, c'est très important. Nzamba lola rapambola bino nyoso bandeko, annonce na biso ezali ete to ye kozwa décision moko na Grace Light, bato belé balobi ke mama ngana za na Facebook te. Nazaka na YouTube. Mobile nanga alinga Facebook te. Kaka YouTube. Ngai wabino naza chargé. Na ndenge ya osakana te. Donc tant nazo leka na bapiba ba Grace Light boye. Nazo sale fort pour na linga bino. Na lingite mama congolaise. O azo utiliser Grace Light. A comme na problème ba bouton. Et longine salabo. To bunda biso nyos. Na prometaki ba mame beleki. Na juillet. To lata la gomme. Ba mama ebele lelo ba bani la gomme mais tozana no jiete nanga moko na kati donc na prometaki nazo bunda nazo kota na bandaku na bino pona tolata la gomme na jié Grace Light a permettre que na jié tolata la gomme na gamme oyo neni mama yo neni mama nga posozi longanga zober de karité kotisa na katikati wana zwa l'huile oyo zwa l'huile d'argan salaboy parce que to bunda biso n'était sandal langa la lati wow na makolo propre
bato musu ba hotela pe lokola ngai te, bato musu ba hotela pe te lokola mama boye, mais makolo eza sans tache pe, olata sandal bien, ba maboko na biso, olati bag, oza kitoko, oko koti sango na sac te, et longi tango oza kitoko, et sengili maboko no pe ezala bien. Ezala ngona ba primo ba bien, pa na biso conseil, ezali ya ofele, mais yeba pe tananga. Obenga ngana ba 1h du matin na za mwasi libala. Mama, nalingai kana loba, sikoyo, mafuta wana, na o wana, na pati kisango ndenge nini. Non. Cela na otongo mama. Na ba 10h, oko benga nga. En plus chaque samedi, na za na suivi. Batu nyos o baza na traitement nga, ba yebi que chaque samedi na za na suivi. Il faut na tuna. So na tuni to samedi, dimanche, to avant, ndenge nini yokuna. Okomona message na nga, okomi ndenge nini. Mais pourtant, batu musu o bateka mafuta baza na coaching ezate. Coaching na bango mso atie na fils eza payant. Mais pas na biso coaching eza payante. Kaka zala poli, zala respect. Tala biso ba na Afrika e bonge na biso to za na botosi protocole nango. Même temps ozo benga eloko moko sepeli nango te to solo nango to nini benga nga na respect. Mama, pomado na zui na moni bo na boni oui ma chérie. Calme-toi, to luka solution ni to sala. Et pas na biso to za na boboto ya nzambe na respect. Na ko yamba yo nesingo. To komi na ba client ebele mbangu pona nini? Ba client mbangu to komi na bango bazala ki déjà ba client Rehoboth. Na boutique na nga Rehoboth. Parce que Grace Light aza mwana ya Rehoboth. Après Grace Light, to kobota kaka to kobota bescalier nkola zo matsabiso. Mais bango nyonso, mama na bango azala kaka Rehoboth. Annonce musu seza annonce mais annonce te na lingi na répondre bato bazo komana ba lettre concernant boutique Rehoboth. Mama, Rehoboth ekufi parce que biloko Rehoboth ekomi na C Grace Light et Mati. Bien aimé, laissez-moi vous dire que un bébé oya botami sika, il faut avoir entretien ya makasi. Tant to entretenir rien, soki abani na ye ko sala ko telema, mbala moko to zongi mbango. Mais na ye ko kanisa ke toko kanga biloko ya Rehoboth te. Na Rehoboth to sana ba sac, to sana biloko nyonso, biloko ya koteka. D'ailleurs, bonne nouvelle, Rehoboth a sali contrat na Ceruti original. Ou à Italie, to sali contrat na bango. Lobby dimanche, yaka na page nanga, okotala ba sandali ya Ceruti. Oh, y a été, je vous dis, Dieu mes témoins, na ma papa, eza original. Nkolo alolo apesi nga pema na kombo ya nzambe na salelaka na kati ya Ceruti wana bazana moniato te. O te maato komisa ninga kenda Chine, ninga kenda Dubai, seke na vandi wa azeli zate. Na ngala bino tokotana, na lingi pe kozwa vaccin te, na okende pete. Banzela pe ga okanga. Na bandiko boule na mayele nga, Ceruti ya tia annonce internet, taka Ceruti lakisanga monta boy, lakisanga carte. Na lakisi Ceruti, na zi monta sengi na lakisi pan na koti Ceruti. To komo so ba saka Ceruti, ba sandal, ma papa Ceruti, parce que moi si aza mutu ya mayele, développe-toi. Ozana makambu ya ebele kaka mibalite. Annonce na biso tozo kende YouTube. Mais na YouTube, to kokanisi na bureau, to ko fongola page mususu te. Alors bato baza na ligne, tellement bata technique so baza okomaga ke soko lingo kutana na Grace Light na YouTube, okokota na YouTube obeti tobongisa Meya TV. Parce que tobongisa Meya TV ezali place oyo ba prédication na biso ya libala, fiançailles, famille elekilaka. Alors, lokola pe tobongisa oyo biloko to sala eza ko bongisa poso, ko bongisa nzoto, to moni soki na kaboli YouTube na okoma na plusieurs musala. Merci na ba conseiller mingi o ba kota ki makambo yo to vandi na ba pele ba misusu ba bimisi idée que maman ndenge to moni to kende la boye. Donc, batu o baza en ligne, bo banda ko koma, soko lingi ko landa biso na YouTube à partir ya lobby. Okutana na video oyo, okutana na video o bénéficier na mateya, o bénéficier na oyo. O kamati yango obandi ko partager les pa ya batu oko beta kaka makambo bazo beta technique azokoma to bongisa Meya TV nde ngai moko na manoleka live na kokate. Donc to salika boy tozo ko filmer deux appareils
moko eleki kuna. Alors yom toza na bata Facebook te o kamataka pia o bwaki bango o ebisa bango ba s'abonner pour na ba comprendre ke et ebisa bango notification ke live biloko ekoti kuna to koti si ba vidéo ezaki annonce o na kwa kopesa sorry na ba yaya nanga na ba leki nanga na ba grande sœur nanga ba koko nanga o bazaki na live oyo ba beti li ba kutangu suna langage nanga na zape mutu mais je crois que je me suis contrôlé pour na nazalaka chaque fois bien abino soyez bénis bandeko sur la grâce light question ezali sacité yelanga na lo mango pour okamata mafuta makolote o tchana misu ya misu te o changer alors commander ba gamme na biso ezana sécurité assurance to tinara partout France Belgique donc to komi na niveau États-Unis lobby nazalaki pozwanga nazalaki joignable été sorry na ba client lelo na ki joignable été parce que na ki na direction Canada États-Unis yeba ba mbongo na bango il faut to changer ba client mususu ba linginga na kenko le change la banque na bisi bino prier pour nous parce que na musala za sika to zana me belete alors bon prier pour na biso nzamba pesa biso makasi manche mal chaque fois mon amu tout selinga pasi na doser ba conseiller na lokola ba mama Julie ba mama Yvette ba ndeko belé to sana na bango bazo benga mama sala pause mama Julie mama non pe mama muke lala okozongela nzamba lola apambola batu nyonso bazo na M+ na Rehoboth na Grace Light direction YouTube to bongisa meya TV mama menga kene na kosoba vidéo banda ko partager ba mama ba lingaka ba Facebook te mama Esther loboko lokolo na point mwana atika mama na yete tongo midi pourquoi place mama zolelela ye azalaka wana nzamba pambola bino nyonso batu bwaki na ligne bien aimé tant tozo tala tant to silisa soki na bwaki misu na partage na bete la bino nyonso maboko donc ça veut dire to partager parce que contenu eza très important eza na kati eza trop riche ba mama belé comme na bango petit ça azui oya kotisi azui wana che asali ba luili ne moko tala ba caché mais azana mkitoko bana na biso mso ya 19 à 20 ans bazo beta ba caché alors pour na bato éviter biloko wana memela ye vidéo sorry partage à comprendre non ça ni ba vidéo na nga passé ezola kisa comment utiliser les produits ozo telate okota na douche bisukolela opakola savon nini osala nini okota pa na biso okomona ba vidéo nyonso o elobeli makambo wana Grace Light yo na t-shirt na ngai tozo mona Grace Light ba travailleur nyonso ya Grace Light tozo na ba t-shirt oyo ngaka na zio loko na nga oyo na bagisi ndelikolo na bimeli na gauche na bimela na droite te na pointe tolingi to pesa annonce tozo poser déjà ba représentant donc na France toza déjà na représentant na biso na France soki bokoti na page nanga boko mona ye asalaki live moko pe numéro de téléphone na ye eza wana yo moto a Paris benga ya mokonzi mona Paris ya tongo ayebana akopesa yo ba directive comment commander soki po commander pa ina ye problème te parce que yépe okomona ka na t-shirt ya boye aza mutu ya Grace Light soyez bénis que Dieu vous bénisse nazozela ba pelle na bino ba commande na bino nyonso nazozela na ba commande s'il vous plaît bo contaka samedi te bo contaka samedi te bo contaka lundi te pourquoi samedi na sala ba commande te to kansala biloko te lundi deshel ya ozwa biloko pa na ngate deshel ya ozwa ka biloko mardi Souka vendredi. Soyez bénis. Que Dieu vous bénisse. Bah bisous.